Nyonso bapapa balobaki na biso, ntango ekoki, biso sikoyo tomipesa na makambo misato: bolingo, mibeko, misala. Ntango ekoki. Mpe alobaki akolingisa mokili. Ntango wana oyo ezali ke maloba nyonso papa alobaki eza kokokana. 100 ans ekobota makambo ebele. Keke nyonso kombo na yo. Mama na biloko na biso, mama e, yo nde ozali mama ya mabota. Sikoyo tosengi respectivement na papa président directeur de cabinet okomela biso na esika mpona lecture ya discours de mot. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mot de circonstance prononcé par le directeur de cabinet du chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, à l'occasion des festivités du 4 août 2024, date marquant le 73e anniversaire de la fondation de la jeunesse kimbanguiste. Honorable député national, Monsieur le Président général de la coalition des organisations de la société civile pour l'émergence du Congo et de l'Afrique, COSECAF en sigle. Révérend Président délégué des collèges exécutifs nationaux, Monsieur le Président général de l'Union de la jeunesse kimbanguiste UJKI en sigle, chers membres de l'Union de la jeunesse kimbanguiste UJKI en sigle, distingués invités à vos titres et qualités respectifs, Chers papa et maman kimbanguistes, à l'occasion des festivités marquant le 73e anniversaire de la création par son éminence Papa Diangienda Kuntima Joseph de l'Union de la jeunesse kimbanguiste, UJKI en sigle, le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, vous souhaite la bienvenue ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, et vous remercie d'être venu rehausser de votre présence les présentes festivités malgré vos multiples et lourdes charges. Comme chaque année, en cette date historique, votre arrivée en ce haut lieu sacré est un signe manifeste de l'amour, du respect, de la considération et de l'obéissance que vous manifestez à l'égard de Papa Simon Kimbangu et de son œuvre salvatrice et libératrice. En effet, nous voici de nouveau tous ensemble autour de notre Dieu, le Saint-Esprit, dans un contexte de grands tourments et de grands bouleversements que connaît le monde et surtout à l'heure où sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, vient d'engager un processus déterminant de redressement de son Église de manière à matérialiser ce nouveau démarrage qui nous avait promis en début d'année. Il nous importe, en effet, de nous rappeler de son avertissement paternel en ces termes: fini la récréation. Sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste, ouvre donc une nouvelle ère. Distingués invités à vos titres et qualités respectifs, chers papa et maman kimbanguistes, ce séjour hautement significatif du 4 août que sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani avait dédié à la jeunesse kimbanguiste réunie à une méga plateforme pour un encadrement spirituel et moral. Eu égard à cette noble mission, tous les croyants, quel que soit leur âge, ont l'obligation de participer effectivement et efficacement à la construction d'un Nkamba Nouvelle Jérusalem afin de rencontrer la volonté de Papa Dialungana Kiangani Salomon, deuxième fils de Papa Simon Kimbangu. Point n'est besoin ici d'entrer dans les détails profonds pour vous expliquer tous les contours et le sens de cette journée mémorable, car vous en savez quelque chose, si minime soit-elle. Honorable député national, Monsieur le Président général de la coalition des organisations de la société civile pour l'émergence du Congo et de l'Afrique, COSECAF en sigle, Révérend Président délégué des collèges exécutifs nationaux, Monsieur le Président général de l'Union de la jeunesse kimbanguiste UJKI en sigle, chers membres de l'Union de la jeunesse kimbanguiste UJKI, distingués invités à vos titres et qualités respectifs, chers papa et maman kimbanguistes, nous ne saurons alors clore ces mots de circonstances sans exprimer notre profonde gratitude à l'endroit d'abord de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste, Ensuite, à son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État, garant de la nation, pour son attention particulière à l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu. Que vive l'Afrique, que vive la République démocratique du Congo, que vive son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État et garant de la nation. Que vive l'Église kimbanguiste, que vive l'Union de la jeunesse kimbanguiste, que vive Papa Simon Kimbangu, fondateur du kimbanguisme, que vive sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu. Papa Oye, Papa Oye, Papa Oye, nous vous en remercions. Tulombele kwa mama watutela mana betu bana bakutokuvana kyambote faki. Bika takubikeno moko tavana ngudi yetu kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela mama lendele kokuvwanda musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulwe kiva kikada kya ntsuka tango tutelemesa sedieto twena kintwadi ye tata mfumu wa mbanza tata nlwengisi tata nsongia nzila sinzidi litwasisula mu Yerusalemi tukakasiswa muna 1921 na telumbu kya unu tata mfumu wa mbanza wena yeto kintwadi simbi lisalu kyandi bonso bokasisulwa kyo yandi inkengili a Yerusalemi ntungisi yemvyengisi a Yerusalemi tangu za onsono tata mfumu wa mbanza ukwizanga mukuzimonikisa zizi kya tata mfumu wa nlongo mfumu wa dibundu wena wabindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sedieto watutelamana beto bana bakutokovana kya mbote faki. Tusamba. E ntsambu zange mfumu itu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase yo untwadi onge tata mwanda wa velela bika wakwamba sikilanga mwana tukwa ya kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Lelo ezali mokolo na yenga ndenge tolandaki libondeli ya mama na biso ndenge abondelaki oyo ya liboso ete mokolo ya yenga yango nde epesameli biso nyonso bakristo oyo tata Nzambe asengi biso ete na mikolo mitoba oyo ye asalaki, mokolo oyo ya sambo nde apemaki, mokolo ya yenga. Yango nde mokolo oyo tata Nzambe asengi biso topesa yango mobimba epai na ye, kosanzola ye na banzembo mpe kobenga ye na kati na mabondeli na ntina ya bapasi oyo tozalaka na yango ntango nyonso. Tata Nzambe ntango akeli mokili, akeli biso bato, ezali te ke mokili ezala na mpasi to ayokisa biso bato nde mpasi, me lokola awa tozali bikelamu na ye, asali biso na lolenge na ye, yango masumu mabaku ekozangaka te. Yango nde na ntango wana tokwei na mibeko na ye, ndenge bakotangelaka biso ntango nyonso kosala boye te, kosala boye te. Nzambe ye moko moto alobaki. Na ntango wana tokokweyaka na masumu, nde tokobondelaka tata Nzambe koloba ete tobebisi, koyembela ye na banzembo mpe kosenga na mabondeli. Yango nde tozali kosala na mokolo na lelo oyo eye kocoïncide eke na biso na lingomba ya tata Simon Kimbangu. Tozali kokanisa date oyo ya le 4 août na 1951, ndenge papa Simon Kimbangu apesaka, alakisaka na papa Diangienda ba jeune oyo ya kotambusa na vallée wana etamboleli biso ya ba jeune, ndenge papa Diangienda amonelaki biso tozalaki ya mabe, kotambola mabe na makambo nyonso tata Nzambe apekisi biso, nde tobandaki kotambolela wana. Nde papa Diangienda esalaki ye pasi na ntango wana azalaka na Kananga na mosala ya leta oyo ba jeune na koteya modèle ya boye. Papa Simon Kimbangu ayebisi ete nakozala na yo, yebaka ete napesaka yo tâche ya koencadrer ba jeune baza na bango mabe, kasi obongola bango bakoma utile na société. Talaka kaka ndenge kozalaka ete na kati na famille, soki boza na mwana oyo azoyokela ba parent te, aza na respect te na kati na famille, ekozalaka mpasi ya solo. Na 1921 bokangami ya papa Simon Kimbangu, histoire biso nyonso toyebi yango, oyo tozali bana tata Simon Kimbangu, ete na le 3 octobre 1921. 21, Papa Simon Kimbangu azwilaka ye decision à partir ya Mbanza Ngungu ete faut ba acheminer ye na mosika, azala mosika na ba famille na ye, azala mpe mosika na bato oyo ye azali kosalisa. Nde decision ndenge ezwamaka ete bakende kotia ye na prison kuna na Lubumbashi. Kasi Papa Simon Kimbangu andimaki decision wana, kasi avant nakende, nalakaka quand meme famille na ngai, mwasi na ngai Mama Mwilu mpe bana na ngai nyonso misato, Papa Kisolokele, Papa Dialungana mpe Papa Diangienda Kuntima. Ba mindele basalaka tout ke esalama ndenge wana te, kasi toyebi histoire ndenge nini esalalaki ete train eboyaki ko demarrer mpo ekende. Mpo na nini? Papa Simon Kimbangu nani asololaki na mwasi na ye te, na bana na ye mpe te. Solo lokola machiniste azalaka Senegalais, balobi ye ke lokola ndeko ne mutu mwindu, malamu tozwa mundele ye moko a demarrer machine, comme ça alongola Simon Kimbangu awa mpo ete akende esika toza kotinda ye. Bazwaki Belge, batiaki machine, eboyaki ko demarrer kino bayaki kobengisa Mama Mwilu na bana ne misato. Malgre na tango wana Papa Kisolokele esi akangamaki dejà, batindi ye na Boma na Mama Kinzembo na Mfumu Mvuti. Ba papa tango bakendeki, Mama Mwilu azwaki mosala na ye to tache na ye oyo akokaki kosala na absence ya Papa Simon Kimbangu, ya kobatela lingomba. Papa Diangienda ye bayebisaka ye boye, yo okotambola na mokili mobimba mpo na koteya likambo na ngai oyo ekopesa kimia na kati na mabota mpe na kati na ba mboka. Kotambola na mokili mobimba, surtout ya koteya ba jeunes. Papa Mfumu a Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani, yo okotikala na Nkamba. Papa Diangienda ye na mikolo moke ye pe bakoya kokanga ye, bakotinda ye na Boma esika Papa Kisolokele azali. Yo Papa Mfumu a Mbanza na Mama Mwilu, boloko na bino bokosala yango na Nkamba. Pona nini kobatela mboka ya Yelusalemi? Ba bizaleli mabe ezala te na kati na Nkamba, surtout na encadrement ya ba jeunes, kobatela lingomba, po makambo nionso tango ekosila, mokili mobimba ekoya na Nkamba kozwila nde lobiko ya bato ya mabe, ya malamu, bango nionso bakoya na Nkamba pona kozwa lobiko. Kasi bobomba mboka malamu, makambo mabe ekota te. Wana oyo mwana na mwana azwaki tache na ye. Papa Kisolokele pe bayokanaka na tata na ye. Kuna ozo kokende, okende kofanda na maboko ya ba mupe, ba pères jesuites, bakolakisa yo makambo ya ndenge na ndenge, kasi ko changer habitude te, ko changer habitude te, ba habitude na bino oyo nga nayekosili bino, au contraire vous allez empecher le mal à tous les jeunes. Ba devoir na bango yango wana, bango nyonso misato ya bule basalaki ti baye kotika mokili oyo, ko encadrer lingomba, ko encadrer biso ba jeunes. Esika wana ekolobamaka ete molimo ezali yango moko, molimo ya Papa Simon Kimbangu yango ezosala na Papa Kisolokele, yango mpe ezosala na Papa Dialungana mpe na Papa Diangienda Kuntima. Kasi mosala ndenge apeselaka bango. Mwana nyonso na mosala na ye oyo Tata apesaki bango. Donc molimo yango moko ya Tata Simon Kimbangu, kasi na misala bango batosi misala oyo tata na bango Papa Simon Kimbangu atikelaki bango. Babandaki kosala te ke oyo mosala ya Papa Mfuma Mbanza, ya Papa Kisolokele, ya Papa Diangienda ke moko a change te. Esalamaki ndenge wana te ti baye kotika biso. Objectif bango nionso mutu na mutu na tache na ye kasi objectif kopesa kinya na mboka na mokili pe na kati na lingomba. Yango Papa Diangienda na le 4 aout 1951 ndenge batangeli biso esalaka penza pasi na ye na ndenge nini akoki kosala ke encadre ba jeunes wana abongola bango donc abongola biso na bizaleli nyonso ya mabe oyo tozalaka na yango kete abongola biso tokoma basali ya Tata Nzambe na bonzoto esalaka ye pasi kasi Papa Simon Kimbangu ayebisi mwana kobanga te nakozala na yo na esika nyonso oyo ekobanda kokende mpo na ko encadrer ba jeunes mpe l'encadrement et la jeunesse elakisi ete tozala utile na societe. Esika wana Papa Simon Kimbangu alobaka ete tika ete bana bakende koyekola, pamba te na mibu ekoya oyo baye kofandela na biso na ba mboka, donc ba colons, bango pe tango na yango ekokoka eke bazongi epai na bango. Mais na misala nionso oyo bango baye koyekosa biso, soki biso toyekoli yango te, ete bango bakeyi, oyo makambo ya malamu to s'adapter na bango ekozala na biso lisusu mpasi. C'est l'exemple typique est que bayekusi biso kokumba motuka, bayeli biso na mituka et soki toyekoli kokumba motuka te, toyebi dejà eke na ba deplacements tokomi na facilite. Kasi soki bango bayekusi biso te, biso toyekoli te, bango bazongi na bango batikili biso mituka, donc ekotikala lokola monument, moyen totambusa yango ezali te. C'est dans ce sens là yango Papa Simon Kimbangu alobaka yango solo. Naye ko representer Papa Simon Kimbangu Kiangani oyo azali empeche na mosala, na likambo mosusu te, na mosala. Bato oyo bazoya, ba mosusu, ndenge tolobeli yango ete toza na fete lelo oyo, kotala ke ba invites na biso bazali, ezala ya l'Etat, ezala ba non kimbanguistes, Posa na bango tango baye bakutana na chef spirituel mais kotala na fete ndenge tozali koyamba bango a tete repose ekozalaka mpasi. Yango atindi nga toye ko seconde na likambo wana, toye kokota na kati na ndako ya Nzambe eye kuna azo continuer. Soki bokeyi bokende kokuta ce plein il aza na plein ya bato kuna oyo aza koyamba a satisfaire mutu na mutu likabo oyo ye ayeli kozwa awa na Yeluselemi, ndenge ba papa balobelaka yango. Yango likambo nyonso ekozalaka na likanisi. Ah, date boye ezali kolakisa tala likambo esalamaki boye, tala likambo esalamaki boye. Yango ekomonana lelo oyo na le 4 aout. Nini ezalaka na 1951 na Papa Diangienda Kuntima? Et tomoni Papa Diangienda ndenge nini a souffrir po ete na ndenge nini ko encadrer biso ba jeunes tokoma na niveau oyo tokomi. Tokanisa nanu biso moko makanisi nini, makanisi ya malamu yango moto epesaka kimia na kati na mboka pe na ba famille, mais na makanisi mabe Tozo komona lelo oyo ba famille ebele omona ah toza na biso bien kasi un tel azo yokisa famille pasi. Mais azali utile na société malgré azo koyokisa famille pasi. Faut koteya ye. Banganga Nzambe faut bateya ye po atika bizaleli wana ya mabe. Ezali te ke tokende kolukela ye liwa po ete aza kosala famille na pasi. Tokoki kolukela ye liwa te, mais eloko nini tokosenga po ete tobondela mpo na ye po ete abongwana atika bizaleli ya mabe po ete famille ezala na kimia. Yango devoir ba papa bazwaki. Tolandi mateyi na biso ndenge bauti koteya biso na tina ya journee ya lelo, biso ba jeunes kimbanguistes, parce que toza koloba e ijiki, donc tozali biso nionso concerne na ba chorale nionso, na ba mouvement nionso. Tozali biso nionso concerne na ba mbuta pe po na kati na lingomba tata Simon Kimbangu mobange azali te, donc ezali concerne na biso nionso. Yango nzembo oyo toyaki koyemba ya suka oyo papa dirigeant asengaki biso ezwamaki na 1979, donc na 72 tango ba papa na le 17 juillet na 1972, tango bazokanisa toujours la jeunesse ndenge nini tozokoki ko encadrer bango, parce que na ba temps nyonso wana solo toza koteya ba jeunes, toza koteyana na kati na lingomba, kasi eza komonana ete on dirait ba tata baza koteya na bango te, biso ba jeunes Tokoyoka, tokozala na presence na kati na ndako ya Nzambe, tokolandana na biso, tokoyoka na biso, kasi mpo ete totia en pratique oyo baza koteya biso, tozali kokoka te, tozali kokoka te. Yango tokosenga na Koreki wao tulembi wilanga mase Koreki, nzembo wana ezali ya bino. Awa toyokelaka baboti te, tokoyokelaka te banganga Nzambe. Yebaka ete mpasi eza koyela biso po baboti baza koteya, banganga Nzambe bazali koteya, ba papa ba mvuala mwa nyonso misatu bateyi biso banda na papa Kisolokele, papa Dialungana, papa Diangienda Kuntima, surtout na papa Dialungana na 8 ans oyo ateyi biso. Est-ce que toyokelaki ye? Kasi soki toyokelaki ye te, toyebaka ete mpasi ezali kozela biso. Mais batiki biso te, ndenge papa Diangienda alobelaki yango te, totiki bino na kati na cercle, donc totiki bino na balabala te, o ndenge nini totiki bino na kati na cercle. Yango lelo papa Dialunga na ye wana akei ya suka, me batikeli biso papa Simon Kimbangu Kiangani oyo lelo azali kolakisa biso. Toyebaki mingi ba signification ya ba date oyo te, mais à partir eke tobandi koya biso nyonso na Nkamba, ah date boye bino bokende na Nkamba, mais na bato bako se demander bazokende kosala nini na Nkamba, ah date boye, ah date boye wana elakisi nini? Tala ndenge ba tata batiki biso na maboko ya papa Simon Kimbangu Kiangani oyo azali kolakisa biso malgre ba difficultes makasi, mais ye azali kolakisa biso koriki. Mulembi wilanga mase itumbwelanga pasi kadima kutubeto ama wilanga zindongi zamaseko mulembi wilanga mase itumbwelanga pasi kadima kutubeto ama wilanga zindongi zamaseko mulembi wilanga mase itumbwelanga pasi kadima kutubeto ama wilanga zindongi zamaseko mulembi wilanga mase itumbwelanga. Na seko. Bubeti boka fuku ye mwini betomo wakatu wangako Baukaiza mukutukula pasi twakota muke bwadise Mumona twena Yehova na yao Bandani yakatumona munza Kenda zikala yeto Mulemi kwikila fabanza Mumona twena Yehova na yao Bandani yakatumona munza Kenda zikala yeto Mulemi kwikila fabanza Bubeti boka fuku ye mwini betomo wakatu wangako Babubaliza mukutukula pasi twakota mukembwadise Mumona kwena Yehova na yao Bandani yakatumona munza Kenda zikala yetu Mulemi kwikila fabanza Mumona kwena Yehova na yao Bandani yakatumona munza Kenda zikala yetu Mulemi kwikila fabanza Papa dirigeant ya chorale, dirigeant ya kopesa biso nzembo wana na lingala soki elobi nini, po yo moto oyembisaki nzembo wana. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Merci papa na ndenge opesi biso maloba oyo totalisa nzembo oyo ndenge nini elobi na lingala. Mulembi wilanga mase ditumwenanga mpasi kadima kutumeto kama wilanga zindongi za maseko. Nakozanga koyokela batata nde tomonaka nde tomonelaka mpasi mpo ete matoi na biso mayokaka matei ya batata te. Nakozanga koyokela batata nde tomonelaka mpasi mpo ete matoi na biso mayokaka matei ya batata te. Refrain. Bubeti vova fuku imwini beto muwakatu wangako bayibayiza mukutukula mpasi twakota mukembwa dise mumona twena Yehova na yau nganani dyakatumona munza kenda zikala yeto mulembi kwikila vavanza. Na lingala elobi ntango bazali koganga butu mpe moi, biso toyokaka te. Bango bayaka mpo na kosikola biso mpo ete tokota na nkembo ya Tata. Tozali komona mpe koyoka maloba na bango. Na yango nani lisusu tokomona na mokili? Mawa ekozala na biso na ntina ya kozanga kondima awa na mokili. Mawa ekozala na biso awa tozangi kondima na ntina ya kozanga kondima awa na mokili. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Merci papa dirigeant. Elobi ete bambwala misato barespecte ndenge na le 3 octobre 1921 koteya biso. Koteya biso, ce n'est pas seulement les kimbanguistes, mais eteyi monde entier. Nani oyo ayebi te abosani nkombo ya papa Simon Kimbangu? Nani oyo abosani nkombo ya bana misato ya papa Simon Kimbangu? Papa Kisolokele, Papa Dialungana mpe Papa Diangienda Kuntima. Papa Diangienda Kuntima oyo. Azali premier chef spirituel de l'Eglise kimbanguiste et représentant légal. Ndenge nini bango nyonso misato bateyi biso, kasi toyokaki te. Kasi lokola bango bazali ko bayaki na mokili mpo na kobikisa biso, kopesa biso kimia, mais elonga na bango, Papa Diangienda alobi ete bokokamwa te eke moko na biso akozala lisusu te na mokili, eke te akundami. Toke kobunda etumba mosusu oyo bino ba jeunes bokokoka te na kobunda na bunzoto. Kanisa bana Israël bake komona ba mbinga mibali, ah, tokokoka te. Kasi mibale oyo bandimaki, oyo bamonaki ete ata baza ba mbinga, mais Nzambe na biso azali, Nzambe akolongisa biso. Caleb na Yosua bango nde bakotaka na basi na bango na bana oyo bazalaki en sous ya 20 ans. Mais biso na Papa Diangienda alobi ete ngai biso posa na biso eke bana nyonso bino nyonso bokoka kokota. Papa Kisolokele ye wana akei ye moko, Papa Diangienda akei, Papa Mfuma Mbanza alandi, kasi atiki biso pamba te, batiki biso pamba te, batikili biso Papa Simon Kimbangu Kiangani. Balobi ete esika biso tokokende kobombama mpo na kobunda etumba wana, bino bana na biso bobanda komona biso te, kasi biso nyonso misato elongo na Papa Simon Kimbangu na Mama Mwilu tokobanda kolandela bino bisika nyonso oyo bokokende. Yango nde ezali komonana lelo oyo. Batiki biso na nzela te, bazo continuer ko encadrer biso lelo oyo na nzoto ya Papa Simon Kimbangu Kiangani oyo aza kolemba te koteya biso, koteya biso, azali kozwa ba reference nyonso ya ba date ya ba tata ndenge nini basalelaki yango. Alobi ke tozongi à zéro, fini la récréation, toyeba bokoko ya tata Simon Kimbangu po ete tobunga te. Yango tokosenga Mama Clement nzembo oyo ntongo ezwamaki yo ozalaki ya kopesa biso na mwa eyano ndenge nini nzembo yango oyo ezwamaki mpe nani moto azwaki yango e na periode nini. Merci papa pona maloba. Nzembo moto azwaki yango Papa Masiya Mbala Nsalambi. Ezalaki ndenge nini? Tokendeki liboso retraite na Lutendele, l'heure tokeyi mwa makambo moko elekaki wana. Tokoloba po tozwa mayele. Towuti Kinkewa toye retraite, papa asalaki biso ba reproches. Ba reproches apesaki biso mpo na ezaleli ya ndenge ya kozalela ba mama na ba tata. Amonaki ete papa abanda kosolola na biso makambo nyonso, soki amoni reproche akoloba likambo ya mabe akoloba. Mais na mbala wana papa alobaki te, atindaki mama Nkaku na Papa Mponda baya koyebisa biso ezaleli ndenge tozozalela ezosala biso distance na Nzambe. L'heure wana ba nzembo ya langue ezwamaki pe ebele na periode wana, alors ebele. Papa Mponda bayaki balobaki, mais soulèvement esalamaki na part na biso ya ba JL na ba JB. Po periode wana ezalaki soki Koreki atelemi ake ata mosala ata Lutendele ata na retraite, eza jeunesse mobimba kimbanguiste ekozala mobilise po elanda Koreki place nionso tout ye akeyi. Sikoyo eloko wana tango esalami, toke retraite, le toke retraite toye kozonga, tokomi kaka na Mokoto, tokitaki na centre te, tokomi na Mokoto, papa alobi namoni bino ndenge boyelaka retraite ndenge wana boye te. Tolobi papa likambo te, kambe balola biso kaka tozonga epai towuti. Alobi te, bovanda nani bon, bokende lundi. Tozongi. Ntango tozongi lundi, eza le tozongi lundi, le toye toye samedi, tokomeli sikoyo kuna na salle de conférence ya kala na Kasavubu. Kuna toyembi banzembo ebele, ezwamaka nzembo moko ya langue shangnai biza na yunguli shangni fatiza na banzembo mosusu ya kitoko. Toyembi, toyembi, toyebi ke na nsima papa koloba eloko moko ya kitoko. Tokesu na reproche. Alobi nini? Bajeune, bino nde boza espoir ya lingomba, kasi nazoyoka mawa na kati na bino. Mpo na nini? Bamingi bokoti na baloge, bokoti na basecte, bokoti na bagroupe de prière, sikoyo bosimbi bamagie. Tokomi kotala na biso, toza nani mpe bana 79 eza awa te, banani oyo bakoti? Papa mpe akokokosa te, seke amoni biso banani oyo bakoti. Donc papa areprochaki: naza koteya vraiment, bowuti retraite, boyembele, bokozonga, bozongeli so mbindo wana, bokoti na baloge. Biso tosalelaka makambo wana te, botika makambo wana. Wana ezalaki maleli ya papa mpo na ntina ya bavoyage na l'heure wana. Mpe papa, makambo atindaka mpa mama kaka, à part ezaleli papa aboyaki lisusu ete tokendeke na camion Nsimba. Lero na tozokende basi na mibali, tokende camion moko, alingaki lisusu te, mpo alobaki ete ngai na mamikala totambolaka voiture moko te. Donc mwa moke oyo eyeli ngai oyo papa alobaki, yango wana. Na nkombo Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Merci mama, okoki kozonga na ye. Ezali bolingo ya Tata Molimo Santo ete bamama lokola bamama Clément bazala na bino kino lelo, pamba te likambo nyonso ekosengaka témoin. Bango nde bazalaki batémoin na makambo nyonso oyo bapapa baza koloba mpo na biso bajeune. Solo, ndakisa lelo tolandi bacommuniqué oyo papa de la ville aye kopesa biso na kati na Yelusalemi, bazali koencadrer biso. Tala action de grâce oyo papa Simon Kimbangu Kiangani apesi biso. C'est vrai, tomonaki yango nde surprise na kati na lingomba. Mingi bayambi biso, tokomaki e mais oyo wana bayambi ye mpo na nini? Lisumu na ye moko oyo eza na kati na motema ereproche ye action de grâce. Awa asalaki mabe te, mais mabe nini asalaki? Andimi ke baya koyamba ye. Mpe action de grâce wana, reproche oyo ye moko aza nango na kati na motema moni likambo oyo nasalaki, fo kaka ndenge action de grâce eye, tika ete nayambama. Ndenge papa Kisolokele alobelaka yango ete filet de récupération na biso bajeune, maso wana ezali koteya biso kuti tozwa na kinia, tozwa kinia. Lamentation eye na papa de la ville, mingi si bapesi biso action de grâce, bayambi biso, kasi tozongeli na biso lisusu, tozongeli na biso lisusu. Kasi papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete ntango bayambi bino, bozongela lisusu te. Kasi tomoni, ah, l'essentiel ekesi nazongi na lingomba, bamoni ngai nazongi na lingomba. Mabe na yo wana oyo yo bayambeli yo sikoyo, mabe wana ezali kaka etoma nini yo kozwa na 5 mois. Bapapa ntango bafandaki, même bapapa représentant oyo bayaka, bazalaka sûr te ke bakofanda 5 mois awa. Ezalaki brusque, mais papa Diange nalobelaki yango ete soki nayebisaki bino en avance ete tokosala 5 mois awa, mingi oyo bazali kozali représentant. Ozali responsable monene na kati na lingomba. Kuna bakende kosala 5 mois na Nkamba, nakokende te. Et pourtant Nkamba ya biso nyonso. Yo ondimeli Papa Simon Kimbangu ya kofanda awa. Kasi Papa Diangenda alobi ezalaki na ntina. Aye ko reprocher biso ke Mbenza na tango wana na Papa Sudi bozo kopesa mapangu na mutu nyonso aza kosenga bino lopango awa na Yelusalemi. Kasi bato oyo esengeli bafanda na Nkamba fo bazala baponami. Fo biso moko toyeba a fulani akoki mpo na kozwa lopango. Kasi ndenge bozo kopesela bipesela kaka ndenge wana, ba complications ekoyela bino mpo na ko garder bato wana, mpo na kozanga kobomba mibeko, bokoyoka pasi. A toyokelaki ba tata, toyokelaki ba tata kopesa mapango na Yelusalemi. Pe papa alobi, papa ndenge alobi, ba misusu bazali komona ye nganga Nzambe ya monene, grand responsable na kati ya lingomba tata Simon Kimbangu. Kasi esengeli kaka ayaka, soki aye asali makambo oyo ye ayeli, kolala na ndako ya lingomba, sima nde azongi na ye. Kopesa ye lopango afanda na kati na Yelusalemi, ako supporter te mibeko ya Yelusalemi, akobeta mabaku na tango wana oyo mosala nyonso asali na kati na lingomba na mabaku wana, papa apesi ye lifuti, apesi ye lifuti kuna na likolo. Likambo oyo ye amoneli mpasi akozala te, pamba te azwi lifuti na ye awa na se ya mokili. Tata afuti ye na se ya mokili. To yango tolingaka te ke bopesa lupangu na moto nyonso aye kofanda awa na bizaleli na ye oyo ya bonzoto atiki te, malgre azali nganga Nzambe. Alors tata ntango akofuta ye na se ya mokili, ekozala na mpasi. Yango ntango papa de la ville aza kose lamenter ete mingi babimisi awa na kati na Yelusalemi, olingi mpe kaka kozonga na kati na Yelusalemi malgré action de grâce, kasi otiki bizaleli na yo te ya mabe oyo bapeselaki yo etumbu. Esika wana tozala mayele, tozala mayele. Mpo na kosilisa, tokoyaka na Yelusalemi, mabondeli mpe misala, grand devoir oyo bapesi biso ijiki ya kotonga Yelusalemi. Ozala na jeteki dirigeant mouvement nyonso, biso bambuta, grand devoir ya botongi Yelusalemi. Solo tata mokonzi ya bule, misala nyonso aza kobunda na yango mpo na kobongola Yelusalemi, tozali komona lelo tokomi na etape ya botongi memorial. Tomoni ete banda misala wana ebandaki, on dirait ezali kodandine banda na le 12 septembre wana l'an 2023, kasi mosala wana eza kosenga ba etude makasi. Tobandaki nanu na sika, tobandi sikoyo, tokomi eke fondation esi etimwami. Yango wana sikoyo te esengelaki biloko ya mosala oyo tobandaki kozela, 30 tonnes ya barre de fer na banza biso nyonso tomoni ndenge ekiti kuna, 50 tonnes ya ciment, soit 1000 sacs, esi ekomi. Sable tozelo toza nango wana, mabanga nde ezangi biso. Ijiki tosengaki ete mabanga emata ebele po ete concasseur ebroyer caillasse tozala nango, moellon mpe tozala nango. Kopesa maboko na ba casseur ya mabanga nyonso na mai, biso tozali kotindama na ndenge ete ngai liboso, ndenge papa mokonzi ya bula aza kotinda ngai bisika nyonso misala ezali. C'est vrai, moellon tokomi na yango mwa pasi. Mpo na nini? Tala, banda 1960 kaka esika moko tokosilaka mabanga kuna na Kumba, libulu wana ekomi monene. L'Etat amoni que c'est un danger. Na ndenge nini? Ndenge ekomi na se ndenge wana, kobenda mabanga ekoki kokweyela bato, bato bakoki koyoka mpasi. Ya bango moko l'Etat na ministère ya mine baye ko arrete awa lisusu te. Toluki bisika mosusu oyo ezali facile. C'est vrai eke ye moko Tata Nzambe ndenge asalelaka mokili na ye, ayebaki ke Nkamba ekotongama pembeni pembeni, mabanga eza ebele. Tozokende koluka bisika nyonso wana kofongola mpo ete mabanga ezanga te. Yango kuna mpe na camp Kipaku tobandaki kosalela, tomoni eke libulu eye susu makasi. Tosalelaki mpe awa na Nzanza Bisadi, tomonaki ete mabulu mpe ezoyaka to makasi malgre mabanga ezali na se, mais moyen to creuser tokoma ti na ba sous-sol ya makasi ezali te. L'Etat aza kotala biso, aza kobanga ba eboulement, aza kobanga ba accident esalama ya biso bato. Mpe tokendaki komona esika mosusu pembeni ya Nsala oyo mabanga eza mpenza pwelele oyo tokoki ko exploiter. Kuna na motu ekozala na biso mwa pasi, kasi na ba camion, lokola ba camion ezali. Tala mosala oyo papa asalisaki biso, pelle chargeur na niveleuse, lokola ezali na mosika wana, basali makambo nyonso wana. Sikoyo tokotinda bato mpo ete bapanza yango, mituka ebanda kende kozwa. Kasi posa ya papa na esika wana nano esili kaka te, ya 30 dollars mpo ete tocomplete bamashine oyo eza kozanga biso. Oyo ntinsani tokosalaka ntongo pokwa kuna nde tokozwilaka mazout mpo bavéhicule ekende kosala bacourse nyonso wana. Normalement na bacaillasse kaka mpona kotia beton kuna na mémorial na fondation eza kosenga biso 360 tonnes. Na 360 tonnes wana, ndakisa 40 mituka oyo ya minene minene etonda na mabanga ya mike mike wana ya kosopa wana po ete misala etambola. Mais progressivement, ntango tozali kozwa nde tozali kosala zelo si etondi wana. Yango banani bakosala misala nyonso wana? Biso nde bandimi, pamba te si tondimaki yango banda ebandeli. Bapapa batunaka biso, Tata Nzambe asala miracle na ye eke Nkamba nyonso etongama. Biso tolobaki te, biso nyonso toza na besoin na mapamboli, toza na posa ya mapamboli malamu, tosala na maboko. Donc contribution na biso nde yango wana, kobima na biso na libanda, défilé d'honneur, faki basyrien baleki biso oyo totikali, tozala très expéditif ya kosala eke tobongami deja na milongo na biso, toleka mbangu mbangu, towela mpe ngonga oyo tokosala ntinsani. Premier jour biso baijiki nde yango ezalaka nde kotala bamouvement nyonso ntango tokoyaka na bafete. Premier jour malamu topesa babimbi elekela na biso. Deuxième jour na troisième jour na oyo ya mike mike ekotikalaka na biso, tozala très expéditif, babimbi elekela na biso tobongisa. Ntango défilé ezosila kaka, ntinsani ya 3000 francs, tokɔta na lombango nyonso na bantinsani, bambongo toza na yango, toverse na lombango nyonso po ete lobi lundi ekɔta na misala. Mpe biso Yelusalemi, ndenge organisation ezali na bachorale, ndenge papa de la ville akateli biso na basection, biso nyonso tosala molende, mosala emonana lelo po ete bamoyen wana lobi esomba bamatériel. Oyo esengeli. Oyo tozalaka na 5 mois, c'est vrai, mwa mosala bapapa basalaki kotia beton banda na plaine ya hélicoptère ti eke kosuka esika ya ville sainte ezali mbongo ezalaka mpasi, me ntongo nyonso sani ebandaki kotiama. Mokolo na yenga soki ntsinsani makasi esalami kaka na pokwa wana, mituka eke kolalela na Lukala, basombi nsima kaka lelendi wana eye kokota. Misala na 5 mois esalamaki ndenge wana. Yango mpe biso toza kolandela kaka butu moi. Yango tozala kaka makasi na esika moko to na likambo moko oyo batata batikeli biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala, o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Ika twakubikena moko twatonda lusia musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.